que la vérité vous choque. Inosbi aleki fali. Inosbi aleki fali na koyema. Inosbi aleki fali na mayeli. Inosbi aleki fali na communication koloba. Inosbi aleki fali. Côté composition, inosbi aleki fali na musika. Fali aza mendisi oyo aza ko détruire jeunesse. Pendant que inosbi aza mendisi oyo aza ko motiver aye ko reconstruire jeunesse oyo fali aza ko intoxiquer. Inosbi la musique na eza ko détoxiquer batu. Aye ko longola buzoba oyo batu ba tchetche na ba réseaux sociaux. Inosbe ko bongise la biso makambo. Yango boza mona batu baza ko inaye. En tout cas na za ko ya na makambo ebele, bo partager, bo s'abonner, na pesa no bino tout ba merci. Merci, merci à trop. Na nenge boza ko pesa nga confiance na chaîne ya Chronique du Net TV. Merci na nenge boza wana ba fidèle ba banane ba de konanga oyo dadi yakuza nani babe matundu ba Joël Ndelo ba Irene Mabwenu bino tout en tout cas ba Valérie Prat na pesi bino tout en tout cas ba Mbote Belé ba vérité il faut to lobaka ba vérité puisque trop c'est trop. Fali il a détruit la jeunesse na banzembo lokola un coup service pesangai pesangai mbetu un coup banzembo wana eza ko détruire jeunesse mais tozana un Messi, Nzambe atindi mutu aza superstar, aza superstar na Congo, pe na Afrique mobimba, kombo na ye tigre ya musique africaine, Inosbi, ayeko reconstruire musique ya Congo, ayeko longola buzoba na musique ya Congo, yango amemeli biso ba nzembo lokolo zobeta mabe, mobulo mobulo, yope, meme, lelo toza na mortel, siskala mingi te, toza kotoko zwa, muselu. C'est ça la musique. Si kabino bolingi to supporter musicien oyo aza ko mema insanité na musique, soit musicien oyo aza ko pesa biso esengo avec ba musique moko ya motivation, ba musique moko ya ele ya élégance. C'est ça. Bolingi to pona nani? Ngana ko pona mutu oyo aza ko memela biso musique ya motivation, ya reconstruction puisque tozala déjà détruit na musique ya fali. Tozas kalelo na Inosbi. Mutu oyo aye kozongisa miziki na biso na nzela. Yango bozo mwona batu bele baza kubundisa ye. Telema ke Kongola linga ka veritete. Kongola linga ka ba pakola ye mafuta. Kongola linga ka kaka ba lobela ka buzoba. Me lelo to komi na tangu ya nini ya liberation. Inosbi eko libere biso. Kolongola biso na bohumbu ya lokuta azongisi biso na verite. Yango bozo mwona tanyos o Inosbi alika na televizyon. Et pesa ka batu ba palpitation parce que bango bayaka na lukuta ba kokaka te koyoka vérité tango Inosbi afungola ka munoko na ba réseaux sociaux po aloba ba waru bazalaka omutu manzambo na ngakoloba nini akoloba nini nyoso oyo falia yaka koloba ya lukuta nyoso ba waru baloba ka ya lukuta Inosbi ayaka kobongola yango a changer mentalité ya bato o bazala ki perdi na lukuta azongisi bango na vérité alakisi bango nenge ba vérité elobamaka lelo kongola akomi ko ndima vérité tellement que tozala ki na bohumbu ya lukuta tozala tant ya mobutu tozala ki boboliko buka bango lukuta nde ba système tozala ki nango ya mobutu yango kaka ye fali pupa mobutu. Mais lelo toza na système ya mutu oyo eko libéré batu na lukuta azongisi batu na vérité le libérateur Inosbi mukombozi Inosbi aye na ba vérité aye na musique ya motivation aye na ba musique ya ko reconstruire esika nini batu baze ko bebisa ye ko bongisa et puis mutu ya bwebolo baka etoza ko lobela ye azaboye azalaka très élégant très intelligent et si ka batu eloko batu baliza ko baza ko bundisa Inosbi eza parce que et si ka bino ba falio bazo kene bazo kutaka pe Inosbi kuna et si ka Inosbi fali azoko tia munoko Inosbi pe aza kuna yango bozo mona baza ko sepela na Inosbi te mais eloko na ko visa bino eza choix na bino te eza pe choix ya Inosbi te eza nzambe etoile nzambe deja atia na kati ya Inosbi na ba bazaka contre ye bazalaka na passe ya koni baloba ndima kango na passe ba yebi ke Inosbi aza na étoile ba Joel tatu wana andima lobango tina ba prédication ke la fala aza na étoile mais tellement ke pe aza mutu ya ba fali alobika aza impoli sika impolitesse yango asala nini soki bazana aza na conflit na fali nde akomi impoli bino bozaka na ba conflit na batu ebele. C'est que nous avons besoin de la impoli, puisque à ce que je sache,
Inosbi azana bonne relation avec Nio Kalongo. Werason, JB, Kofi Olomide, Le Karmapa, Fere Gola, Erichi Otanabe. Azana ba relation, a bonne relation na Batuana Nyos. Soki azana conflit kaka na fali. Na soki na gaz na wete na barubino wana. Nde ekomise impoli, selobino ba waro telma ke bozangi edikasyon. Botanga pete. Mo impolite se sa ko komplike bino. Naza ko kopran na nga bino. Nako kota pe na baje na bino wana te. Nga naza ko tale la, esika nini, ino si da sa ko nima mesiki na biso. Benediction oyo deja, Kofi Olomide a pe sa yi. Kofi Olomide a pe a mi mona na kacha ino si. Seke, e to za ko mona ino si, to za ko mona Kofi Olomide. El Kofi Olomide a yemba sibilize. Mse mu loko la zero kote. Azo mona, jeune leader oyo a yembi, Ayemba kinzembo top model, banzembo moko ya elegance za hit. Premier fois inos bi ayemba rumba et simbi pe et cartonné pe. Les seuls musiciens na zonge makamboyo, seul musicien oyo azana hit na musique histoire na histoire ya musique ya Congo. C'est inos bi avec nzembo lokola yo pe etika la na kosale mate. Soye kosale ma dans l'avenir mais na kilelo na no sale mate. Fali a beta ba remix ba fit série na série a beta yango série nyos a biza kutu na ba ades a kota ades série nyos mais akoma kunati chaîne inos ya fali pou passer boye bité chaîne na ya YouTube wana asomba yango kosomba ezala ki ya yete bota la histoire ya chaîne wana mutu aza mayele ako décoder yango a partir ya nini oyo chaîne ba bengaka Social Blade soyo ke na Social Blade oko detecte histoire ya chaîne ya Fali Ipupa bokende na Social Blade bo eza social blade bo clique ya bo taper yango eza chaîne moko eza ka rouge so clique na chaîne wana rouge obandi ko sala recherche oko zwa histoire ya chaîne ya Fali Ipupa ekoute e banda asomba ki yango na 2006 mais akomisi yango actif na fin 2006 na 2007 wana chaîne zalaki na plus de 200 000 abonnés chaîne zalaki na ezalaki na tote ezalaki na plus de 200 ezalaki 200 quelque chose ba abonnés et puis zalaki na 3 300 000 vies. Chaîne wana 3 300 000 quelque chose vies et puis 2 000 quelque chose d'abonnés. Si ka mutu loko la ye, 200 000 abonnés, 200 quelque chose 1000 abonnés, ba miyote, 200 000 abonnés, ezay 200 000 abonnés. Nako clique nako soki na zwango nako tiango nako pesa bino. Plus de 200 000 abonnés, mais 3 300 000 vies. Ezalaki déjà na chaîne a fallu pour pa era somba ki yango. Si ka mutu wana aza ko embrier ba tuna ba embriement boye bisoko o efase emission na yo na YouTube mais ba nombre de vies etikalaka soko o efase emission na yo mais na histoire ya chaîne nombre de vies na etikalaka yango siko moni soki fali azwa 1 milliard de vies parce que azalaki na plus de 300 millions ya avance na kilelo fali fazala na ba 800 millions de vies na kilelo ba 800 ba c'est ça quelque chose de vies lelo mais avantage et salaire parce que na chaîne wa sombaki azalaki na plus de 330 millions de vies c'est ça boke na Social Blade boko découvrir makambo na nyoso na zawa pote pona usala kabino banini ba recherche ba makambo na nyoso ezali na ko pesa bino pe na komba mu le premier aboni nani ona de la chaîne là omoni ska to saka ba recherche na to lobela ka makambo na tina soki bo bandi ko finga to banda ko tia makambo nyoso na public mpena ba invitation yo sibozo yo kafalia zoke ni ba invitation ya belle-mère ba invitation ya DG wana ezalaki ba payant atikala jamais ko défiler batikala jamais ko inviter ye eza asomba ki site asomba ki place ko somba place VIP place ba somba ka yango et puis concert wa za ko beta na Vancouver eza concert été eza nini eza festival e pa ko participer na festival e ko za pe na Vancouver été ezala e ko za na banlieue ya Vancouver banlieue ndeska babenga ka souri banlieue ezana place babenga na nini oyo sika bachaka na city hall na mairie
na mairie za ka activité ba indien ya bato ebele bele wana ba bato ba ya ba balie kuna nde ba pia ka bango ba beta sika fali aza invité na na festival eza concert eza festival fali koto a yebanite so ki pe bo continuer koloba au monde bo moni viol o fali a, ya Brazzaville et foka ka toke na mairie koloba makambo viol wana ba ko bako bloquer ya même ta okendete ako yati so ki bo continuer ba buzo ba token parce que en Amérique on a colba qui a violé bat na Brazzaville parce que ils ont utilisé les na Google émission ba news wana ba information ils ont na Google to de cliquer en to pèse na mairie ako yati so bo continuer ba kuma na bino donc na mukuse falia za mizisi ya mboka. Mefoko yeba kupesa kaba place na ye. Inefopa kula kisake ye alekiba tutu na soki na nini. So totali pendaba parkour. Fali na erichotanabe alia kie na miyanjimi demo. Kompare na tokos de. Sikaza danjina ligamonini. Lelo toza na dinasi ya Fere Gola. Ezo kene malembe. Ezo bieke eza number one. Teba number one. Me ezo yokana. Ezo betama. Ezo betam sika faleza na mbona likamboni parce que kutu dynastie volume 1 eza kolia nini soki gold ya fali pou pe yokanite fali akomi mutu ya ba festival oboze ko fingela nango inosbi akomi mutu ya ba festival ba realite obino bolinga kate batu baloba to bana koloba ngo pona kolakisa bino ki boza eloko te e sika pe makambo ya grave to e pa fali tozo mona yango te Azaka kamizie lokola batu nyoso. Fere alekiye. Kuna koyemba. Ericha alekiye na kompozisyon. Inosibi kutu kolekaye. Kolo batepwa. Inosibi penza. Asi akundiye. Bokomona serike pene baza ume mafali pupa serike bakundaye. Apaske asila. Azaye susute. Fali bako kundaye. Bako kundaye. Bako kunda fali. Azate. Mizikalema akundaye. Akufa deja. Bakundaye pe. Bazo kundaye sikoyo. Akufa. Akoma na morgue. Azoze laka bakundaye. Na minicho fali. Muziki na ekoma na morgue aoze la kaka ba kunda kariere na yego kunama na za kuebisa bino makambo avec Tina zinga Gilmas ezanga Gilmas soki oza mutu ya sika na she na ngai osepele na ba mission yoso na za kusala na osenga na yo osabone o partager video o like soko sepele nango bino bandeko na ngai akala ba Joel Ndelo ba musanganya bino tu bana goma bana kisangani bino tu bobo sepelaka na ba emission na ngai mutu na bino yoyo bo partager video bo s'abonner bo commenter ce commentaire za puisque moyen ya ko étouffer inosbi za sous te faut ko telema il faut to telema to lobela inosbi to la ki s'appelle grandeur na ye soki 10 personnes 5 15 personnes ba kolana nga je suis sûr que ba kozana na conscience ke ya ko yeba kiye inosbi. Je n'ai pas besoin de 10 millions, 1 milliard d'abdiya ya kota langa. Mais nazana posa ya batu oyo bako yoka. Et puis bazwa na kosias ki. Tozana ndeko na biso inosbi na Congo azo sala makambo ya bie. Azako memela biso ba image, ba texte na musique ya Congo oyo. Ezako motive ba jeunesse. Ezako bimisa ba jeunesse na katia destruction oyo. Ba musicien bele ba zone batia. Ba chronikere bele batia na musique. Mais lelo ezana mutu oyo azako ya ko reconstruire mboka azako ya ko reconstruire musique na biso. En tout cas, je vous aime trop, je vous embrasse et à la prochaine. Bye.